Ma Mission TV, le miroir du monde. Amoni Production, paix à son âme, ozala ete mais tomoni ya ADT surprise oye na 22h nga kasi ko banjoi basio. Banzoi ya bolobaka, bayebaka te soki eza nini. Nga aza mwana Wenge ya ntongo. Biloko nani moto tosololaka te, natangi tosololi ekamwisa na ye moko na bato balaki wana konge nani nati lokolo natangi babiya ya nde mosaka boni atoseka ondire toalaka bakanda te, tosolola nani nati lokolo. Nazongaki, namonaki yango te, nalingi nabima, namona motu moko afingaka nga kaka, afingaka nga nga namoni na vite, namoni mokolo wana alongoli veste aye se présente pana chroniqueur moko jazz soki kivuvu. Ko mamoto mpo liste ebimaki kaka te, mosaka mpo azokende. Nazobetelo. Na range na bato nyonso batikali, na range na bato nyonso batikali nanu ntango okende nake pema na nga mpe. Makasi, parce que bino Nzambe apesi bino liste ya pompe funèbre, bokosala bacercueil te, bozwi bato bazokufa, mais bino ya bino bakokufa na bino te. Donc otika libende na mokili na osepela bino na pasteur moko biso aventurier ya pasteur moko na bande bimonanga aventurier ya faux prophète mibale bazotambola baka internet, GF Fou ya Quartier Latin, faux prophète, faux pasteur, parce que na Quartier Latin ayemba ni vocal moko na ngai na mikili na koyemba, toyebaki na danse auti babraza ekini abina te, ayemba na bien. Nazoya pesa na siso, c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Badeux faux prophète baorene na internet, chef Ifundi, je cite bien son nom parce que banganga te, ayembisa no vocal moko ayemba na Congo na musique. A moto akobetela ata Quartier Latin tolo te po ayemba te, mpo monaki baba faux prophète. Komona aza na problème na motu na utiliser média. Amoni na média, alingi bato nyonso bamona ye, bayoka message. Babimi ti nayebisa bango oto atouche Papa Chéri na mabe na malamu akobima, po Papa Chéri aza étoile. Omoni, boyebi bango ya bato bango, so bato babengana bisa bango, boyebisa bango Nzambe noko, Nzambe ayebisaki bango Papa Chéri bayoka yango, ayebisa mpe Papa Chéri bino obanga te na bato boyoki na bango na biso to bamortel tokokufaka yoso ya bango, Nzambe ya bango nyonso nde moko bakufaka ya Papa Chéri nde ayebisi bango. Donc bango bakufa eza te. Et puis nayebisi bango abikoma eza na problème, moto utiliser kaka média. Et puis motu moko moto atunaka ye masa so alemi ye, moto atunaki kaka bango bapesa motu makasi ayemba te na je mets ma main coupa ntango so deux vocaux ya esala succès moko de te moko eza te. Donc côté musique loka yebani te, akomo profiter na boye, bakomi loka moto akufa na mai, ata moni likasa akanga yango. Yango explique biso kaka luka nde succès. Azwi kasi bongo boyebeli na côté no si boyebi na côté koyemba, po ye eza musicien, faut boyebi na côté koyemba. Oh, nabi yaya parfait, mosala nango epesa solo te. Tumba fesa solo inti te, tumba fesa solo inti te, parfait so pesa solo te, eza parfait, eza ya faux. Tumba opesa ya faux, change yango, yebe na koyemba, faut toyebe na koyemba na vocal. Ma Mission TV, le miroir du monde. Salut tout le monde, salut fidèle ami de Am Am TV, je suis là votre ambassadeur Mauriboula, la fêteuse de la presse. Merci beaucoup à Bibi Kapinga, merci beaucoup à Homo Forti Felika, merci beaucoup à votre biso na Am Am TV, merci beaucoup à celui que l'appelle Yaoulou Michel Code Mondial, merci beaucoup à mon chéri Guest Kembi, sans oublier tout le papa Bzoba, tozala na tosala boulot ne ebengi biso. Actualité oblige, Blanchard Mosaka basuye pa banzoi na matanga Maison Mère. Est-ce que c'est vrai? Tokiti maman na tozwa information na source. Honorable Mosaka, bonjour. Bonjour. Bon. Kitoko na elengi, ozonga pongi. Donc avec en tout cas nasali na 4 6 jours nanu nalali mpenza te. Outaki Matadi, fa tobetana Matadi, Papa Chéri atindaki nga talaka 6 heures de vol balongwaka awa, 6 heures de route plutôt, kolongwa ti Matadi, okóma na mbala moko okomi bazwi na bafanatique na baproducteur, batambwisi, osala bémission tititi 3 heures, batiki yo. Lobi nango wana même eloko, lobi nango wana zusu kangisi makolo na camion na bis banda Matadi ti Kinshasa, soki 6 heures de temps. Donc oya mpe bolala, olali mpe bien te, mbala moko okebisa rapport mbango matanga ya Maison Mère, ya Maison Mère ya Wenge ti na ye soki 6 heures, 6 heures wana nazos'apprêter, nalati déjà mpo nazonga so enterrement bino boye. Donc nayebi te o presque une semaine nanu nazwa lala te, navanda te. Donc nautaki matanga ya Maison Mère, ngai napesi na bafanatique to ya BCBG. Tokóma na tato Blanchard, voyage yango ya Matadi eleki koma, concert bobetaki to ndeni? Ah non, nakendaki kuna mpona koexpliquer bango ke toza na deux drapeaux en berne, donc on veut dire deux drapeaux ya kokita, deux drapeaux ya kokita. Congo Central baperdre gouverneur na bango Jacques Mbadu, et puis clan Wenge toperdre ADT ya Kipui, baosala bongo pa président Werason. Administrateur technique ya Maison Mère. Osalaki bozonga. Des drapeaux eza na se. So papa chéri azoyemba. Donc Wera aza na mawa, azolela. Président Wera na mawa, azolela. Congo Central mobimba pa tokobeta, baza na matanga, moto akufi numéro 1 na bango. Lopango na bino, moto akufi papa. Soki ngai naya kosala anniversaire na lopango na bino, nayebi te tina kosala yango ndenge nini. Lopango na bino, moto akufi papa na bino, ngai mo mpe nazosala anniversaire, ndeko na nga, lipasa na nga akufeli so motu, na kosala fête ndenge nini? Papa chéri aloba na nzembo moko: "On ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins." Ndaka matanga bakombaka te. Tokende bisa bana Matadi po eloko nakuti na Matadi du jamais vu. Yango bobangaka papa chéri. Bachroniqueur na bachroniqueuse na bato balobaka n'importe quoi mpona binadama, faut un peu du respect. Yango toboyi. Toyela na bato oyo tomoni mpo beti mwa noir par rapport à matanga mais oyo tomoni na matanga ya Moni Production, mpe ya son âme, ozala ete, mais tomoni ya ADT surprise oyo na 22 heures, nga kasi ku banjoi basui yo. Ti banzoi ya bolobaka, nayebaka te soki eza nini. Nga aza mwana Wenge ya ntongo. Makambo wana elekaka ya banzoi, soki bani bolobaka, nga ayebaka na ngango te, etani nga te. Nga aza mwana Wenge ya ntongo, je dis bien ntongo. Toyokaki ti batiaki liste, mosaka ya te, soki aye tokobetela. Basalanga bachroniqueuse, bachroniqueur, baflatter bango ya pemela ya musicien taso mpona libanga baluki n'importe lobi. Bakoya kotalanga na misu te, bazomonanga na président Wera. Banda nayaki, naza na président Wera, nayaki, nakenda na président Wera, nakenda akangi na liboko, tosolo, tozoseka, azobenganga beau frère, ngapi nazobenge beau frère. Tosisi ngo soko masola mare ya mapata famille na nga. Nga aza mwana Wenge ya ntongo. Bachroniqueur na bachroniqueuse, tolingaka bino mingi, mais bokuti biso na mamba Wenge. Aza beau frère na yo Werrason. Nga kutu président Joseph Kabila aza so beau frère na nga. Mamolinga mwana oyo na kitambwa. Werrason bon frère na Mapataka mwana kitambo te, mapata mwana kitambo. Naza camarade ya Saki oyo alandi mapata, camarade nanga, tokolini, tobeti babale, amwana kitambo. Mama Olive mwana kitambo. Donc mpona ntangi nanga de beau frère, président Joseph Kabila na président Werrason. Donc nga ntango tobandaki, Sankara rappelaki porte parole moko ya orchestre moko dimanche na RTNC, ovandi plateau moko, tokosolola, yoka porte parole na bosololaka mpe ntango mona apesa programme ya yangi. Sankara mpe akoma ntango se programme wana na bio, oh, bosololaka mpe bokosaka biso. Asanga bi tokutana na mosala na 96, yo ozalaki wapi ba 96? Fo betaka ekipe ba 96, bozalaki wapi? Oyo ya chik boyi na chik oyo banda kobeta nzango, babeta nzango, balamba mai oto, banda olamba mai oto. Donc nga na babie na mwana Wenge ntongo, tosololaki mingi lelo na kakol makambo oyo Wenge. Fabregas kuta yembi yango ntango azoyembake makambo ya papa chéri na président Wera. Bolandaka yango te mpo tokuta bango, tokotika bango. Sankara mosaka. Okuta bango, botika bango, seke bien bolinga batia bato na distraction. Na bana yo, yokendaka match ya Vita ti match ebandi, Vita azoloba, Imana azoloba, na suka basisi bapesani bambote. Badébat politique otalaka te, oyo alobi mamba UDPS, alobi mamba PPD, na suka nango basisi bapesani bambote. Toza benemi te, adversité na biso eza loyal, non déloyal. Alors fanatique akozwa na ndenge ya mabe, mais non, eza makambo soki tosala nini, okangi motu kanda tine ebembe, okontinue kaka. Tina ebembe te, yo kata na likasa ti liwa. Non, kanda yango ti wapi? Tina ebembe nga mokolo Yanki akufaki na okamuso, mokolo Yanki akufaki. Ah bon? Mokolo Yanki akufaki, ntango babengi nga na Flori mpo na biso na kati, nabengi na biso ya bandelo bananga kokosi mpo nazwi 5 nouvelle ya baliwa ya ba VIP, bato baza kilo. Kaka dimanche na 5 heures nazwa liwa Marie Misamu na 5 heures dimanche. Moto abenganga Pierre Roger ya Maison Mère, yabi moto mosaka oyo abike nalinga Marie Misamu to motu na aza te ka ovérifie. Pierre Roger ya Maison Mère, nazwa liwa ya papa Wemba na 5 heures. Moto abenga ngai Mami Elela, abi vie naza susu te, mais quand vérifier bango tout kaloka ya kutanga dimanche te, oke karibu ne pas na vérifier yango. Nazwi liwa ya Madilu 5 heures, nazwi liwa ya papa Wemba 5, presque 5 liwa, liwa papa Wemba na 5 heures, nazwi liwa ya Yanki Pui na 5 heures pa Florin. Po donc nayebi bando benganga ntango ya condoléance ke Wenge bokufeli bana ya kondima. Mokolo Yanki akufaki, espace banda akufa ti lelo nanu nayini mutu te. Namonaki mokili eza na ntina te. Natandi tosala badébat nanoko nde toyebana no mponga namoni ndenge azoya. Moto ayaki na Chris ebanga lobi toyaki na vie Chris. Omoni ka débat ngo ekende mabe. Te, débat ekende te. So namonaki no ondire mokili toza na temps moke na mokili, sozokoma toza na temps moke na mokili. Pourquoi tosala, pourquoi tokoyinanaka? Mituni baquestion ebele. Jour wana, l'anniversaire na ngai le 27 juillet, naki anniversaire le 22 juillet ya mwasi ya Mabibi Lumina, mwasi ya Willi Lumina Frappe. Encore babengaki nga, tozotoka biloko wana, makambo yanki na motu na ngai. Totoka biloko, moto atoka après nga, moto akotoka biloko nani, moto tosololaka te. Natali ye, tosololi, ekamwisa na ye moko na bato balaki wana komone nani nati lokole. Natali nga biya ya ndeni mosaka boni atoseka ondenge towana bakanda te, tosolola nati lokole moko. Nazongaki, namonaki yango bien, nalingi nabima, namona motu moko afingaka nga kaka, afingaka nga nano namoni ye na vie te. Namoni ye mokolo wana alongoli veste, aye se présente pa nanga, chroniqueur moko Jazz, soki Kivuvu Jazz. Koma moto mpo liste ebimaki kaka te, mosaka mpe azokende. Nazobetelo. Na range na bato nyonso batikali, na range na bato nyonso batikali nanu, ntango okende nake epema na nga mpe. Nasepela makasi parce que bino, Nzambe apesi bino liste ya pompe funèbre, bokosala bacercueil ti bozo bato bazokufa, mais bino ya bino bokufa na bino te. Donc botika libende na mokili. Naosepela na bino na pasteur moko abimisoka ventre ya pasteur moko boye na bandeli monanga aventurier ya faux prophète mibale bazotambola baka internet, JF Ifongi ya Quartier Latin, faux prophète, faux pasteur, parce que na Quartier Latin ayemba ni vocal moko na ngai naleki na koyemba. Toyebaki na danse, auti babraza ekini, abina te, ayemba na bien. Nazoya pesa na siso po c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Ba faux prophète ba rene na internet, JF Ifongi, je cite bien son nom parce que banga nga te, ayembisa no vocal moko ayemba na Congo na musique. A moto akobetela ata Quartier Latin tolo te, po ayemba te, aza na vocal moko te, eyebisa ye. Donc ozala kaka emblème ya bato nautaka Quartier Latin, toyembani bavocal, bakusa, bafali, bajordan, bagibson, toyebi ye vocal. Je dis bien nzembo te, vocal moko eza ti adembelaka na emblème ya latino. Guitare wana obeta ya lokuta na ye kuna mpona kofinga prophète, mofingaka kaka bato, okeloba na TV ke baleader bakufa, ozotangatanga bato bakufa, yo otikali bene. Mais ça fait mal, hein, papa chéri akufa kala mingi te. Nazoya wana soki pasteur, soki prophète, soki wa TV, soki nani. Oza na problème na prophète wana? Ngesaki nayebi ye, na posa nayebi. Ayebani te, mais comment professeur ye kapa na ye ke papa chéri azokufa? Mais oui, temps dernier, Jésus alobaki bafaux prophète bakobima, bokoyeba bango na misala. Soki bolingi boyeba qualité faux prophète, amilobaka mingi, se ye alobelaka Jésus moke. Tala makambo na bango, komba Yesu eza te. Tala baprophétie na bango, mateya eza te, mateya eza te. Mateya eza te, mama prophétie. Bango bazaka na prophétie. Yo moni mutu moto JF, ngai na kobeta makofi parce que moto mosala na Nzambe akobaka na kobeta moto makofi, aventurier, parce que na nini omoni ndenge eza na nzembo ayebana te, kobima na miziki eyebani te. Te, Nzambe so apesi prophétie, apesaka na provision. Kisi bapesaka notice. Bon, prophétie nini ezanga provision? Annette oko kufa, mosaka okokufa, mais sala boye, sala boye mpo era te. C'est comme ça. Nzambe bazwa Nzambe aventurier te neti bango. Prophétie ezanga provision, vision ezanga provision, kaka bokomi neti bato ya vision. Bozwaka bapau, bosomba, bozwa bapau na bafleur, boneteka na cimetière, parce que bokomi ndenge boza kota liwa kaka. Or Jésus abi boye: cherchez premièrement le royaume des cieux. Boteya biso neti okelola. Bafaux prophète wana oyo bozomona baliwa ya bato ya bino, bozomona te. Nga na bisa Nzambe, nga nasololi na Nzambe na nga mpo nakomisi neti camarade na nga. Nabisaki Nzambe boye nde nabisa Nzambe boye, oyo mpe anga donk yango, adonk yango, eza bien mpo na ye. Nabisaki Nzambe kotindela nga prophétie mpa baprophète ya Congo susu ya monde ya Congo oyo te. Soki oyebisanga likambo, yebisanga na Bible, mpo mpe tokango na Bible, tokanga, tosolola yango na Bible, yosola so na prière. Yebisanga na Bible, yebisanga na bandoto nga moko, mpo parole Nzambe alobaka, ayebisi JF ese. Soki Nzambe ayebisaki JF na lingala, mpo yabi ke JF ayebisi na lingala, mpo yoka lingala bien. Soki Nzambe ayebi ke papa chéri ayoka lingala te, to ayebisaki prophète wana na français, ayebisaki papa chéri ayoka français te. Il parle très bien français, alobaka bien lingala. Ndenge alobaki na bango, ndenge mpe aloba na nga. Même yo ndenge oza, so mobali moko aye ya frère abiso, alotaki yo azolota voile, yo ozolata alliance, donc ya libala te. Yebisa ndenge Nzambe ayebisi yo, aza lokola libala ya kaloko bato mibale. Ndenge ayebisi yo, ayebisa mpe nga. Koma Nzambe yango azosukaka na France, donc Nzambe na kota Kongo azokoma te. Peut-être aza omniscient, omnipotent, omniprésent, omniprésent, donc il est partout. Mais comment azosukaka pa ya bafaux prophète wana, pa ya l'intéressé, azokoma te? Moto abotama libanga akokufa te, biso tokokufa, parce que Jésus ye moko azoincarne divinité na nzoto, malgré asekwaki akufaki, Lazare asekwaki akufaki, bango mpe bakokufa. Liwa eza nini? Liwa pa chrétien eza pongi, eza avion ememaka mbala momu na lola. Et ça, c'est pas fait bokomisa. Et puis mpo monaki ba faux prophète, j'assume très bien. Bapropos nanga et puis ça engage que les concernés qui est Blanchard Mosaka, mpo monaki ba faux prophète. Comment naza na problème na mutu na utiliser média? Amoni na média, alingi bato nyonso bamona ye, bayoka. Et puis babimi ti nayebisa bango oyo to atouche Papa Chéri na mabe na malamu, akobima, mpo Papa Chéri aza étoile. Omonaki boyebi bango bato bango. Soki bato babengana, yebisa bango, boyebisa bango Nzambe monoko, Nzambe ayebisaki bango Papa Chéri payoka yango, ayebisa mpe Papa Chéri. Et puis nobanga te na bato boyoki na bango na biso tu toya bamortel, tokokufaka. Yoso ya bango, Nzambe ya bango nde te mokolo bakufa kaka ya Papa Chéri nde ayebisi bango. Donc mokolo bango bakufa eza te. Et puis nayebisi bango abi koma yoza na problème, moto utiliser kaka média, oluka esalaka impact. So naza na problème na yo, nalobi sikoyo awa, ngai bi Morine, bino na net ko omoni 50 $ na bozwaki mokolo wana, boya kofuta yango sikoyo. Akwa boye bobengaka na telefone amosaka, pourquoi utiliser, pourquoi bokosamisa biso? Bayebaka kokabela biso. Te, ata odefisaki biso, pourquoi mbongo odefisi biso, utiliser téléphone? Mosi olobaka so ofingi nga na wenze, senga nga mpe pardon na wenze. Kofinga nga na wenze, senga pardon na ndako. Bamama matungulu bakozala te, mama pilipili bakozala te, bato bakope wenze mokwana bakozala te. Donc osala tofinga moninga na miso ya bato, bokeluka ye moko osenge pardon. Non, lokola bautiliser média, bautiliser mpe média, babaki bakosi ngai na utiliser mpe média, parce que mo bautiliser média. Sikoyo nazozela bopesanga mpe yanga jour wana, jour na odaye, po bino bopesa bino yanga boci te, po faut banda mutu alobaka totika biso yango. Soko ci bongo sikoyo mpe bakisi na baprophète, yo mpe koti mpo emoni yanga. Nga moni yo tenga la prophétesse te. Bamasanga bozolandanga maintenant, na binga mpe kaka te, na okufa yo te. Bakangaka pour na nzela mesana kolekela te. So pourquoi aleka na salon kotiele motambo na chambre te? Moto alobi yango yo depuis komi troisième prophète ya lokuta. Nga nalaka troisième prophétesse te, tata Blanchard. Nga nalobi kaka ke nalobi liste ya ndenge ebimaki, nayebi te ke nga na prophétise yango. Ngapi batya ye? Ngapi batya ye? Na liste bato bakufa, namona batya mpe kombo. Na nani? Na prophète ka soki wapi? TV na bino soki nani? Tata bato bacomprendre, tokendaka bongo na ma émission. Écharpe jaune, nakanisaki moto ya parti politique te. Baprophète ya malheur, bafaux prophète. Verset biblique eta moko eza te, bateyaka te. Nzambe abai toluka liboso le royaume de cieux, le reste akopesa biso nsima. Boteya biso toluka le royaume de cieux, boteya biso liloba Nzambe, bokenda biso na baprospérité te, baloko wana tu te. D'ailleurs Nzambe ayebi ke bala ne asikosala ngo to ya bapiakere te, totyaka mabonza te, mpo Nzambe azangi akomi piaka, aluka na mwa paye plan to bakiseli mbongo na mabonza te. Nzambe andeka riche, mokili ya ye, makambo nyonso to ya ye. Donc ba faux prophète, donc oyo to bana Papa Chéri, bafanatique, bato tu bozala l'aise, baza lokuta. Pourquoi bango prophétie na bango okeke kota bale te? Pourquoi prophétie na bango bazokende kote ya na vie kaka bamusicien? Et puis Nzambe nalingi prophétie yango kaka soki na bamusicien, kote ya musicien chrétien ndenge eza te, pa bango mpena bazali, eza kaka kote oyo. Et puis prophétie yango Nzambe asili, donc Nzambe bakoboma lisu bato te mikolo oyo na monde, aloboma kote ya bamusicien. So Nzambe alingi abomaka moko bamusicien mort no akufi lelo na cimetière na Matente Kitambo ayembaka. Maintenant bolula bato tout, bino kaka musique. Et puis bakocible bacrâne mpo bafulama neti jf ayemba ne te na vie. Donc ya kobeta maso te, kaza musicien. Donc ata vocal moko amiso, ata vocal moko. Nakotilo te, ata aza te kutu na cassette te oyo balekisa na TV azoyemba, eza te. Mais Nzambe utiliser kaka miziki ya spe, okangisi basuki, otima ndefu neti ya mwa pemba wa ozobina bino oti babraza, aya miziki ya bongo ayemba te. Tokutani ebele te, nsazo émission tokende, nakuti biso na TV te. Aye, je dis bien ayemba te. Pini akosaka est ce que yai kamanda bana Wenge, yai kamanda baleader ya Wenge, bakopeye na ni mpoza na chanteur te. Soki ozo tozwi micro et puis motu moko moto atunaka ye, masa na biso alemi ye, moto atunaka ye kaka, bango bapesa motu makasi, ayemba te. Na je mets ma main à couper, ntango so deux vocaux ya ye esala succès, moko deux te, moko eza te. Donc côté musique lokola ayebani te, akomo profiter na boye, bakomi lokola moto akufaka na mai, ata moni likasa akanga yango. Ongo expliquer biso kaka luka ne succès. Azwi kasi bongo boyebeli ya côté ne si boyebi na côté koyemba, po ye aza musicien, faut boyebi na côté koyemba te. Oh, na bien yaya parfait, mosala nango epesa solo te. Tumba fesa solo yinti te, tumba fesa solo yinti te, parfait so pesa solo te, eza parfait, eza ya faux. Tumba opesa ya faux, change yango. Ye be na koyemba, faut ye be na koyemba na vocal ni tozala mpe bango bafaux pasteur. Voilà, bon comprendre Mosaka tokenda bon El Rey Ngoy mo papouche Godi tadi la para français, boyoki Blanchard Mosaka ndenge oloba, bopesa mpe ya ye bomona ete nde nini alobi mpona bafaux prophète. Bamonaka bamise baka na kisi, bamise baka mama oyo ateka nguba na coin ana kisi, moto ateka grata na kisi. Lokola yango te. Lokola Satan aza na mokili, Satan bilei na ye eza kisi, Nzambe bilei na ye ezali vérité. Lokola moto oza na deux mondes, donc lokola Satan aza, bato ya kisi, bapasteur kutu ya kisi baza ta, basere ya kisi baza tala, bachantre ya kisi na église baza tala kisi. Liste eza nango, alingi azwa zwi, alingi mpe azwa zwi te. Bakangi na bango mutu te. Baleader ebele bakota bamusique oyo abima générique, atika nzembo te. Mokende kuna ko musique yaki na kisi, boyoki na kisi ya bagénérique. Donc seke nganga na kisi ya nganga na ayebi kaka kobeta générique, chance te. Baleader ebele bayemba te, bazokosakosa bato lelo. Non, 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 Nzambe abaki nayaki mpona bapayen. Jésus ayaki mpona bapayen. Avant mon apparition sur terre, j'avais vu aucun juste, abakisi, pas même un seul. Eza soni na bino, amonaki juste te. Olafanda na bino ata moko te. Soki ozomona nyonso oza bien, ozwa kiti ya Nzambe ke biso. Oh, Jésus alaka baapôtre lola te, mamema na moyibi te. Soki baapôtre baloba nini na lola? Tu lelo premier habitat lola ya moyibi, ayebisi bino: nake bongisa no place, naya kozwa bino. Mais yo, aujourd'hui tu seras avec mon paradis. So na biso yo nazolamba madeso, so ebeli, naya kobengo. So nazoya te, seki madeso ebeli te boye te. Mais soki na biso yo lelo, zwa sani natili loso na madeso, donc madeso ebeli. Ayebisa moyibi: aujourd'hui même tu seras avec mon paradis. Mais yo, bino baporte nde boza 13, botamboli nanga, bamiracle bosali, nake bongisa place, mokolo ekosila naya kozwa bino. Donc place ayo babongisaka na moyibi aza kuna, premier habitat lola moyibi ti. Sikoyo Nzambe asepeli, ake na memi moyibi. Yo ozomona neti biso toza faux, mpo yo bapesi yo Bible, et puis babible na bino eza sika. Vrai frère, vrai frère, vrai frère, vrai frère, vrai sœur, faut Bible ekoma kala, elakisi otangaka yango trop. Yo Bible. Bebe aluki mosusu ka baprophète yango susu ke bale match ezobima te, bakoti na mamba miziki. Base basomba disque, osante baambiancere. Jibaba obimisa album mpo moni ke makambo eza lisusu. Ambiancere. Donc bana mwana bafrère moko boye bayekanga leki na yebi asi basoda ata bobiki mpona bongo na motema. Ntango nayi nanga abeta bino mabele, azokeke te kikala na ye. Bon prophète azoli na ba de match ndenge moki, ba de match ya danger. Bino cibala. Bafani na bino bakomi desi, bana BCBG. Album ba de match eza album ya Congo, donc eleki eza niveau mo bayaka na deux plats. Congo ezozela ya deux plats, élection na ba de match. Congo ezelaka deux plats. Nomoni Congo na bapremier ministre na baprésident de la République. De match yango eza problème. Mais masolo na esuka masolo. Donc bato tout talaka nti tala na bafaux prophète bazala ba de match. Ezobima nango mpe te, ebima papa cher, azobanga obimisa mpo makambo eza esu te. Siko ba de match ebonga na lola, nazokamwa. Donc na prophète azala ba de match, kotala niveau album papa cher abaki: tout ce qui touche, ça devient de l'or. Motu tout soko nyonso eleka na nzela ya Jésus. Na ndumba wana toyeba ye, na motu règle ekangamaka te, toyeba tozolekeka na nzela masolo ya Jésus. Oyo mpe nsima yo famille nginda ti lelo bamilliardaire poani po ndima opesaka tombe na ye batia Jésus. Lelo potala pierre tombale wana na tourisme eza 30 euros, famille ezwaka 15 euros, ye azwaka 15 euros, l'État azwaka 15 euros, famille koma milliardaire po andimaka opesa tombe. Ndako bameme erevesaki Jésus abotama, tika bamatenta abotama ndako ameme. Papa chéri azakoka Jésus ya miniature, ce n'est pas grave, parce que Nzambe abaki: faisons l'homme à notre image. Toya image ya Nzambe. Donc papa chéri, mutu to alekaka na nzela na ye, faut bima, il faut yebana bato to batimbeli yango. Omoni te, tozolinga bosusu bonka te, botiango te, tozokende événement à événement. To tolongwa na makambo ya Thierry Maboso, moto azosola faux po mona aza faux vrai, ezosolola na soit disant obi ke oza fan na so leader te, oza fan biso obi soit disant oza fanatique ya papa chéri, osona ye, mais ozoko enregistrer ye na esprit nini? Tu avais mauvaise idée derrière ta tête, derrière les rideaux, et puis wana opublie yango voice. Monaki bi osololi na président na leader na boko publie yango, ozokoma yo ozwi prophétie, oleki bango na télévision, olobenga baintéressé mosaka ndenge nini. Nga amoni pasteur na nzumba, pasteur Stache na Belgique, oleki bango. Yoka sikoyo ya ngai, pasteur Stache, Nzambe arévéler ye ke mosaka un jour faute ya liloba na nga na bano, Nzambe azotala nga, je mets ma main. Abenga mama. Yoka, nabetela, lobe ya ngai na Belgique, mosaka, Nzambe arévéler ngai ke oza na eloko ya Nzambe. Bato baloba nango, papsoni zebongo aloba nango mpo Nzambe fait sa grâce à qui il veut, puis quand il veut. Ayebisango Jeli Zulema na aéroport, ayebetela ngai pape Nzebongo, ayebisa ngai Roger Niwa, babi na nga tozomona Nzambe alasa biso eloko mopano, un jour okopanza eloba danger ya Nzambe. Yoka so pasteur Stage mpo monaka leki bagf ifonge na bafo, soki maltivi, soki malti pasteur maa na nkombo ya vitamine, soki maltina yebi yanga mpe komone te. Et puis naza nasepa mpe nayeba kombone te, nape natanga komone kaka na erreur mpo nalingi mpe ye te. Sikoyo oyo nano oyo barépondaki te, meka nasepelisa bino kaka, bino boyeba kobetela bino mona babiso. Sikoyo pasteur Stage na Belgique, Nzambe arévéler ke mosaka fa teya. Tala, pasteur abenga na Belgique, abi Nzambe abisinga boye boye boye. Moni asali fo azwi numéro na ngai mpo napesa numéro 0998 12 37 12, 0998 12 37 12. Pasteur azwi révélation na ngai, abengi nga une fois, abi deuxième fois Nzambe ayebisi ye. Longwa Belgique sikoyo okeye Kinshasa, futa ticket, keyebisa mosa afuti ticket. Pasteur Serge, 3 semaines passé alaki awa, afuti ticket, aye ti na ndako na nga. Nafuti ticket na mbongo na ye, ayebisanga nayeli kosomba nguba te, naye komona famille na nga te. Nzambe abi nana kovanda boye te. Awuti Belgique, aye, nayambi ye, tosololi, tosambeli, akamwe, nayebi mpe makambo ya Nzambe ebele, tosololi très bien, asilisi, azongi Belgique. Omoni pasteur Stage, sikoyo bapasteur bato wana ou bien baza na doki te, ou bien etike eza koso fo bisa nano Nzambe apesa doki to Nzambe apesa mbongo ndenge apesaki. Baprofesseur wana badoki mpe te. So bai na doki na ngai ya te. Bokisasa babetaka bato, babetaka bato nde na poto. Atobetaka biso bato te, yo mate mutala ndenge wana oleki na aketi na buta, abeti yo, toke na poto, akani, abeti yo. Atobetaka biso bato te, mpo nabaki français ya moto mwindo azalaka te, mpo molaki français moto mwindo azalaka te. Moi bandeko ya Macron na Bandalongo to bande Macron baki na lopango na yolo, bateka, okozwa mokanda, bato ya France bapesa, fofanda na mboka na bango. Oza français te, oza congolais, mpo ndenge makambo elekaka Kimbanseke, kosilikaka nango wana. Ndeko na malemfu, yo ozomona anglais aza na ndeko na Kimbanseke, nde na Macron baki na lopango na yolo, bateka te. Omoni nga na doki yanga na français te, oza congolais, oza nde mokanda bato ovanda, oza nde esprit olekela bato bafrançais, esprit wana mokanda na bango français motu mwindu nano basala ye te. Soki teti tuna Macron, so baki na ndeko na baki na famille na Bumbu, mpo numéro 1 wana banalongeli Macron, François Hollande bafanda na Selemba to baka na famille na Selemba, mais bino na famille na Selemba ba français ndenge. Non, olingi olobaka bacongolais baodiembela kaka Tonton Blanchard. Te, ozwa no doki, ozwa no doki, mais ozwa no doki, mais kolobaka te ke naza français te. Français motu mwindu na basala ye te. Napesa exemple ya Macron, bavandaka na bandala dola, nandimi bateka, bata bazalaka te, bateka lopango. So Tonton Blanchard, mais bato bayenyoro mpe na baréseaux sociaux, mambo olobaki ya coup de cœur, coup de cœur, toyebi ke ya Werrason, toyebi ke eza so eya mama bolingo, mais olobi yango ya président Werrason. Na émission nini? Ah, bino olukaka na problème. Bato bayenyoro mingi na réseaux sociaux, surtout na YouTube. Blanchard Mosaka alobi bongo mpo ani coup de cœur eza mama motema. Sikoyo elakisi ke nde moni posa akufaki na ndenge adete akufi, yango alobi bongo. Nazotuna bino na émission, omi makambo nazwango boye, bakenda oyebisa ya na nga Edi Badiata, nafinga na émission moko, natuna moto nafisi bango bastrangte baémission tout, batindela nga lien, eyaka te. Coup du cœur oyo nayoki yango mpa na yo, nayebi na nga te. Mama, il faut pas me faire avaler quelque chose que je n'ai pas mâché. Kodundisa nga te eloko mona tafuni te. Nayebi mamba coup du cœur te, nayebi yango te. Naza vedette, toza bato normal te. Nasali 21 ans ya boye ya kivedetarien na musique, 10 ans ya kivedetarien na bale, nalembaki vedette yango mo nasalaka fierté. Bato babandeli baosutukila yango ndako misala lia ndunda, mokozwa mokuwa na mokuwa, bana bazwaka soso, balamela mokuwa na balabala, azwaka te, azwi. Nawumeli na kivedette, balakisaka na 95 na TV5 oyo baso balakisi bango lelo, asali feti, abomi image, apanzi yango. Nawumeli ta nabeti bale 10 ans na stade, na masi deux équipes na stade, Iziki Tambo na Inter. Nayebi Inter oyo bato bayebi te. Inter bato bayebi service ya restauration oyo nake Atrium, naza na nsima na Pullman, bato bana na service ya restauration. Ngai yebi Inter na service ya nayebi service H ya chambre, nayebi Inter service oyo elesaka yango na se wana, oyo esalaka Inter ya na se wana, bato bakotaka kuna te, biso beta bana Inter. Donc naza vedette. Nga si mutu kala tolingana na fille moko, namoni aza na Londres, ake, aye, azongi, azolela nini, abima mwaka nga tanti mwaka nga na 5 bana na se awa, abanda tolingani na yo, nakipa su bana te, tobotani 5 bana, nakangani na liboko, tokende wana, natuni tanti nango boye, tanti nango mwasi na ngai. Bakosela bango yo makambo. Oyo nasepela naso na sisi te, yo bakisela yango nde tozala to makambo nde oleka oyo nalanga moko ngani nazobetela yo. Sikoyo natuni tanti nango: yo nabotani 5 bana, ngai nosi topesana ata mbote, namona ata yo na nzela oyo te, nasalaki mo mpo bafi bato basolisako mingi, omoni. Donc avant mo mpo bafi basolisaka, mais luka bafi napekisa ngo basolisaka nga, olobotisanga 5 bana mbala moko, mpo bana bandeko na bino olakisi bango, olakisi tantine wana. Donc nasala makambo ebele, ngai si navanda, baetiki nanga mwasi na sente, baetiki nanga mwasi, natuni mwana yango, nayebi tata na ye, nayebi mare na ye, natuni: oh, mwana bino, ngai natie ezemi oyo mamu na bino etali biso te, pesa soka babijo okangi ya mwana na liputa, tokende awa na ndako. Naloba wana bémission yoko ya soni te, oyo ngai comme na Blanchard nabombaka te. Natuni mama: ngai nayebi nde ngai yo te, oyo te banda kobetanga mingi ya na ndenge ya kombo na kotanga ya yo, boto oyo tomonana ata te, kombo kokotanga yanga. Babima na soni, nakutana makambo ebele. Ngai moto akokosi nanga mapona avele, balukaka babambela ngai eloko mpo solo ebima. Moni ngai aza lokola unité de mesure ya presse, Papa Chéri eza unité de mesure ya musique. Na musique bakoselaka Papa Chéri, na presse bakoselaka nga. Eza ndenge na baleta, bourgmestre aza égale na colonel, colonel moto akodiscute na bourgmestre. Neti nga aza, bakoselaka Papa Chéri kote koso, bakoseli nga aya na nga président na nga Wera, toyambani makasi. Napesi ye mbote na ebandela biso, tovanda place moko, tovandi pai moko 5 heures du temps na président Wera, na Maison Mère mobimba, na bafanatike na bango. Nabete bango maboko, bayambi biso impossible. Tozali koyambana, Sankara ekoyambanga, Kakola ekoyambanga, tosoli na bamise tu, tomati na podium, tokangisi bafoto, tosali tu na président Wera. Na nini tokende, toye, topesi président Wera mbote ya suka. Bamisu banda kotelema, bake. Biso lokola papa chéri te, so respect pa ya président tout et puis camarade na ye, toye tolaka ye, toye tolaki président biso, tozokende. Apesi bato tu mbote, ekomi mpa nanga, akangi nga liboka, otika susu te, petit na ngai. Ndenge na pale mpo ya ndo ya awa, bana papa chéri, premier domaine na bango, grand na nga. Ndenge na pale, atunanga bato apale to esi tondosomaka mama pata ndeni mare na bino, oyebike mama papesi apostile. Tosolo na président, tozoseka ngai ye ve Pacho Panda Chris Ebanga. Naza na problème mona président Wera te, nasali eloko moko te. Nayoki susu coup du cœur, coup du cœur yango, boexpliquer nga kolo nzoto ye. Oui, nga ah to Blanche, faut tokende kuna, tozwa information. Expliquer nga na Ke Maison Mère baosila bango nyonso, président Wera na choc, ana choc ya motema. Nga faut nakoma bango, to Blanche, tosolola na ye nanu. Nga nazoyeba oyo, nga nazoyeba babengaka mpo tokende bo bamaître, babengaka mpo na matanga. Donc nga nazoyeba oyo, nga nazoyeba oyo, nga nayebi oyo, nga nayebi. Ntango président bazwi matanga ya Yaki Pui, nabengi président Wera, nasali ye texto bacouragement: président boye boye, babi na ngai merci, leki na ngai, ngai bina koza mpe na matanga. Ah, merci, so namoni oyo nakosepela. Nasoli na président Wera, nasisi, nabengi Sankara, tosoli na Sankara trop, toyo continue kosolola. Nasisi, nabengi Dr Pichu Mozungu, tosololi. Naza na biloko te, nabengaki président na nga, nabengi Sankara, nabengi Dr Pichu Mozungu. Naza ta na problème moko bakisi nanga ta mama, biloko to basipisi, babiloko to batiela yango matabisi te. Morine soso madeso, osenga matabisi yo ebala pa na biso, osengi so leki na biso, osongi voi te, bapesa so matabisi ya paraprise te. Nalobi yaka boye, bobakisanga maloba oyo te, nalobi te, nayebi eloko te, botikanga na calme. Botika, aza calme, ayebi eloko te. Aza na matanga, tobakisa mabe na mabe te. Wana président na biso, tokuta bango na Wenge. Lomoni kaka président Wera lelo akoba sikoyo mosaka, mosala esili na longwe Wenge te. Abengi kaka papa chéri, abengi mosaka ke nini mo yango te, fandise sikoyo na bino 2 minutes te si. Et puis ya suspension te, ya révocation. Donc papa chéri akolongola nga, akosacrifier nga na mpona parole président Wera yebisi. Papa chéri akosacrifier Sankara et pa président Wera akosacrifier Sankara soki papa chéri abengi président Wera. Donc bato kuta bango na cope na bango, bulu na biso to basimple travailleur na bango, boluka te bogalaka biso na bango, botiaka biso na kilo na bango. Non, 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 na boyi. C'est mon grand frère, c'est notre président ya Maison Mère. Ndenge président Maison Mère adirigeaka bato bazali kowanga kuna, donc je dois beaucoup de respect. Nayebi eloko te, nde na respectaka papa chéri, nde na respectaka ye. Mama, musique eza na makambo nango, eza ndenge tosalaka boulot na biso. Donc vraiment boépargne nga na ngambi na pene émission mpona kolakisa ntima moto toswanaka na ye mingimingi, petite sœur na nga. Napesi bacondoléance, natali ndenge azolela na morgue, aleli, abimisaka mai ya miso. Mi José, mi José na ve Rojani wa bamirando, babimisanga mai ya miso. Namoni ve Rojani bamendo ya bamirando ya Roger wana, vi nanga na bandene bulo, azokoloba te, azobara na chapeau na kolongolaka mai ya miso po ve Rojani aki abati, akoloba te, azobara na chapeau. Namoni petite sœur mi José azokoloba te na morgue, esalanga. Donc au-delà de tout nos querelles ya musique, en tant que humain, nayoka pasi, nayoka pasi bongo. Ngam naza na mawa mpenza boye, taka nalali te, nazozonga susu. Bolukilanga bapolémique ezanga motu na makolo. Mama, pardon. Toto Blanche, on est déjà à la fin, tokotelema na biso, tokokotelema biso po tosisa émission. Nayebi te keke satation na bato balandi biso na MMT. Te, napesi bafanatike to papa chéri mbote, bafanatike to Maison Mère mbote. Dieu a donné, Dieu a repris, Dieu a donné, Dieu a repris. Paix à son âme, mon ami ADT Yakim Pouye. Que la terre de nos ancêtres soit douce et légère. Na pa na yo, et puis bacondoléance na famille biologique, na famille artistique, bana Matadi tozoya, bana Poto, nalingi bino mingi. Na mpena na sentiment mawa, esi napesaka bakombo, napesa bambote, bambote ate nandimi te, napesi bato to balingaka nga mbote lelo, nasala te exception. Il s'appelle Blanchard Mosaka. Bino boyoki papa, barumeur nyonso circule na kombo na eza nango bongo te, c'est faux, c'est faux. Na présente te, epesa elengi ka ezala bongo te. Voilà, merci à Maman Fortis Elika, merci beaucoup à maman chérie Gatske, merci bato nyonso bana biso na MM TV. D'ici là, apportez-vous bien. Bon suite au programme. Bisous, bye. Ma Mission TV, le miroir du monde.